Babi bokoto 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 tous les Gaulois bokoto fils quel est le général mokolo makambo quoi babi bonjour bonjour partout vous allez donc Kinshasa biso na Kinshasa donc Kinshasa goût Kinshasa dynastie Ferre Gola le padre se porte à merveille ya dada Ngwabana le rat de prince Zamunda maître Rabi tous les Gaulois merci beaucoup na makambo nyonso bozosala vraiment nde bozopousse disque na bino dynastie mosika lisusu quoi donc on est là on est tranquille moi je suis à Kin ene ntango bana na Paris Bera de Prince Zamunda aza na Paris donc toza kitoko quoi toza kitoko tokontinue toujours kosavre kaka disque na biso dynastie oyo oyo ezocontrôle Kinshasa quoi parce que babi Kinshasa lisolo eza kaka moko dynastie royaume kunga royaume kunga kao quoi ya dada ngwa bana yo yebi yo yebi na raisonner sur jour vers ndo yemba nzembo ya royaume kunga na raisonner sur les jours yango nde ezalaka donc merci beaucoup à tous les Gaulois place bozali c'est le général fils Kelele vous continuez toujours à consommer disque na bino ouais, merci beaucoup vous partagez tous les Gaulois donc Eddie McIntosh gouverneur à Mboka Babi on est là on est tranquille après toi Paris Babi fils Kelele bientôt quand on va mikolo fait cette dynastie quoi l'équipe à foot oyo ya ba Gaulois à Paris à moko donc fait cette dynastie bientôt dans la zone à Paris tozala tolandela ngo donc ba Glody Jiwa les populaires ba Diane Ngingi Star Anjili ba Mike Oyiba Portemona Yesu masala ngai babi yo yebi ba ya Mado Madova babi ya nono la famille donc tous les Gaulois place vous avez besoin na bino à l'aise au monde nous on est là c'est les blagues au calme Kinshasa goût wapi babi Kinshasa goût eloko banga ya te surtout aka na système ya dynastie dynastie nde makambo quoi dynastie nde maka makambo nde comédien balabaka lobi ya mete le grand mécano oyo asala makambo tout mete lakisa mpe elingi bamona yo baoyeba ndenge nini awuya babi ye nde maître mécano quoi oyo alandaka tous les makambo na biso awa babi kaka nde boomona on est là kaka vie bokuli nde alobaki tokenda poto tozwa mayele po tozonga na mboka tovandisa mwa makambo evanda male malembe quoi donc quand nde nazoloba tous les Gaulois place bozali bozala tranquille quoi donc c'est le général fils Kelele nkolo makambo soza na biso pepele Ferre Gola le padre tous les play babi Blaise Dilou yo yebi quoi Kinshasa Kinshasa goût boss au vide ah lelo na bawo olemi mwindu emo mwindu ah onika on est là babi tous les Gaulois bozala na bino pepele tous les Gaulois bozala pepele disque ezaka moko ezobeta na kini disque eza moko ezobeta na kini dynastie nde makambo ah ya Gola yiba ye makolo. Batendresse bakala pesaka nga emema nga bomoto nalembi te kozela yo ata na 6 heures nga nakozela yo ata babimisi Ferre Gola nga nakolemba te amour chéri ekomi oboma nga David hey. Me babikini nde okapi ah, ah, ah. Cédric de Tokyo Number one mapata malati elamba ya mwindo mvula ya bolingo elati ngai yo bolingo ya sheri ekomi oboma ngai tunga nango ekomi otraverse te pa bavoisin babionela donc ane toloba fils kelele général ete dango ya bana berado prince ezamuni na maître petit nanga borniche cosa nostra abi dynastie ekangi kinshasa kinshasa yango oyo kinshasa gout. Alobi sans oublier le, le grand pétrolier, hein, le grand pétrolier Sami Mouela. Donc on est là quoi, donc Kinshasa, Kinshasa goût. On est là, on gère. To continuer à consommer, à partager, à réécouter même. Disque na biso, Dynastie. Oyo eza musique ya sika parce que omoni Dynastie eza album oyo ezotekama sans CD. Pour la première fois na musique ya Congo, artiste abimisa disque sans CD mais ezo cartonner. Donc ya mokolo oleki bango. Ferre Gola le padre aleki bango tout. Ma fils Kelele général na aloba yango oboyo osali mokili na yo. Kinshasa yango oyo Paris Kinshasa Guadeloupe. Tolandele kwa nzembo. Aïe aïe Chico mabele mame. Mabele mame na okota mabele mame na okota na sisa en direct. Mabele mame na okota mabele mame. Abi sans oublier Chico mabele mame na Kinshasa. Chico mabele mame na obenga yo, na obenga na obenga yo. Le boss na nga Chico mabele mame. Babi on est senti, on est la clique privée. Lipasa. Ah, lipasa obendi lelo. Hein. Obendi beauté fort petit na nga. Ah bon? Ah, yo petit na ngai. Te, yo petit na ngai. Yo petit na ngai. Osalela nini? Osalela likokolo. C'est bon, litala yo lipasaka mpe pere double. Te toluka tshombo. Ale azokela luka tshombo. Aluka tshombo. Yo petit na ngai. Te esalaka bien, esalaka bien. Yo petit na ngai taka olambelanga. Kitoko na sepeli. Allez, bon courage tozali. Ah ouais. Abi oyo ba petit na biso asalaka na ye ya pose petit fils kelele quoi. On est là au calme donc balobi Ferre Gola le padre aza ne kitoko dynastie ezobeta Chico Mabelema Levi, Levi Guardiola Poutine Zlatan Makula blonde ya bajogo Play Ikulu masa na ngai Trésor Ikulu babi baozela biso na Kinshasa parce que omoni 2023 ezoya nazo profiter mpe na passer message patriotique na tous les Congolais na moment oyo toza nango na Congo faut tozala uni tozala fort tomeka mpe kotika ba divergence na biso et puis naza ko condamner toute agression bana kini ba petit na nga tout bolandaka fils kelele nazo condamner ba agression ya bato oyo baza ko attaquer ba Rwandais na Kinshasa. Moi je tolère pas ça. La guerre c'est militaire, la guerre c'est politique. Les populations, les Kinoises, les Rwandaises, nous sommes obligés de vivre ensemble. Donc bana Kini, fils Kelele n'a passé message à bas l'agressivité, à bas la violence envers nos compatriotes, envers nos frères africains rwandais. Donc, voilà un message dans tous les plays au balanda fils Kelele général. Donc message eza wana non non au tribalisme, non à l'agressivité avec nos compatriotes. Donc message ezalaki yango wana entre temps soki tozongi na makambo na biso donc Ferre Gola le padre biso oza kitoko dynastie makambo maku nazozonga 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 totanga kaka makambo nde ayebisaki biso fese dynastie ezala Alain Manzala mon premier babe tous les play Trésor Ikulu ya pacho olela nayaki meme na fande afande na bikelele me neni Ikulu sans oublier Celios Kamo Poutine Claudine Ngingi vrai mère place yango yango ti vrai mère omoni c'est la base toujours base toujours donc Kinshasa moi vitamine D ah ouais kitoko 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 Trezeguet Musheto ezali. Yo yebi toza na projet na biso 2023 plateforme électorale ya baingénieur ya isa avec fils kelele candidat vice gouverneur ya ville ya Kinshasa. Oboyi osali mokili na yo biso odirige isa todirige ville ya Kinshasa. Todirige isa todirige ville ya Kinshasa. Donc ane tozoloba tous les play toza na miziki toza na makambo ya mboka parce que oyo eza mboka na biso a nde biso bakelele toalaka l'aise oyo nde mboka na biso toalaka l'aise vie bokula ayebisaki biso nyarkos alobaki yango ntango oza na poto ozozwa mwa moke banzaka mpe mboka banka eme nzinga merci beaucoup babi ntango ozozwa mwa moke banzaka mpe mboka banka yango babiso via idéologie ave nanga ferre gola le padre atimbisa nga na grand tongo atimbisa nga na grand tongo petit nga kelele berado fo botimba yango moni lelo berado prince ezamunda ya cécile kakuji ma copine résidence na nsele babiso bafisi kelele bamakambo ezali parce que yango nde idéologie bika tsumbu prod merci beaucoup bana hollande bana hollande ya bino yango wana kayemba euh, président ye wana bika ntsumbo ye wana kuna prod balobi grand makambo kala te tozalaki deja na bacontact fale toya hollande wana ekosimba kua bana londres papi masita masitol on est là quoi babi kinshasa kinshasa yango goût hmm. kinshasa yango goût ya danger donc baya te barata bazonga te bazonga kinshasa te barata ti eh, bazonga kinshasa bazonga kinshasa te barata biso oza na biso Ouais, bonjour, bonne. Ça te vrai? Kitoko. Allez, limete. Ah ouais. Avec Kinshasa. Boss. Obandi boulot. oyo mosusu oyo nanu te oke susu keke ebosala osala limete kitoko wana soir alors kitoko bon courage awe ah avec kinshasa omoni oyo mboka na biso hmm, oyo mboka na biso ya gout donc aleli kapote boni yo kitoko ah kapote mato boni mama Ah, mato eh, tobeta yango ah, donc nayebisi yo babalasi nyonso ekanganga mabe ouais boni mama ça te bien kitoko tobetanga na ntongo tipa atienga makelela ya sete eza pio na babiloko nyonso obeta oyokaka basystème ya bisaka monaka makelela tellement afuti bambila a plein namoni namonaki na babanke ba plein fort yango nabengi kutu petit moko adefisaka na moke moko boye kitoko nasisala yo nabwaka mwa petit moko ekufi te napotene bonjour bonjour benzema kelele Mekanisa basala. Omoni siko bana kini wenge oyo baozela eza ya oyo omoni bana kini wenge baozela eza ya bemelia bababi ndombe ba jdt bajani okomprendre eh? ta tokoningisa mokili oyo parce omoni génération wenge eningisa mokili eza wenge mosika oyo bafere na bemelia komapona yo kala banzembo oyo eningisa mokili nde eza baoyo. Jikolomba ee. Nayebi te, nayebi te. Wachumini wapenda me Jideingo. Oh, ebe eloko wana te. Tokendeki kotala Willy Likai. Mama Juyani. Akala. Mais yango elingisa mokili. Avocat na weli. Parce que ba génération nde bayebi biloko oyo. Bano ba 18 ba 20 ans, bango nde bayebi biloko oyo. Te oya mamu na bango. Ya nini yango wana soki oyeba diable aye. Wana akangi ya satellite. 12 heures du matin clips ebima kebusa pipa. Toningisa mokili oyo dynastie bo comprendre. Sala affaire go le padre. O comprendre je. Ah, maman mike. Wana maman mike. Comprendre? Eh, wana maman mike kaso. Omoni? Wana maman na mama to aloba te ya. Makambo ya bien faut otala yango kaka na page officielle na ye. Comprendre? Oyo tu bato baoloba loba maman mike masala. Comprendre? So bato bakoloba eza neti babiso baya dada mais biso tokoloba te. Donc cela veut dire balandaka makambo ezoleka na page officielle. Comprendre? Donc Kinshasa actualité ka Ferre Gola. Po basipeta mpe baconseil na bango apo bateka kombo ya Ferre. Avela ngai. Avela ngai. Mais naovanda nao raisonne kaka nde mokolo noyemba koye mokumba. Comprendre? Amona su mokolo na studio ovandaki ya dada ngwabana Chico Mabele Mame Picasse Mbayabo okovale jour ayembaka oye mokunga yango mpe nga navandaka mpe bango tu baa bayuma aselo slam bamise congolais la majorité baa bayuma général a général affaire nga neti a na congo naza lokola b4 okomprendre nga na spécial ya mokonzi bango bayebi mpe before biselele b4 ndenge aza na faci ndenge nga mpe fiskelele na nanga mpe nanga fere okomprendre donc naa mokonzi na mokonzi eme nzinga merci beaucoup blaise prince merci beaucoup junior masiala naozela yo ti esengo okoma kini bana Angola bana Luanda bana Mabor bana Ojaenda maître Moussa Mangi merci beaucoup na bacoup de fil nyonso esalanga plaisir à trop quoi balobi petit na nga mpo mosoyani na Angola Karine Ngunga Koko Makese babi baple ya nga na Angola quoi Junior abeba na mbandaka donc babe na Simon Gomes Bambaloma 3 ans le général fils Kelele mokolo makambo donc babi merci beaucoup nde bokonsome kaka dynastie album oyo eza sans cd quoi mais ezobeta comprendre donc wana biso tranquille choakin nanga chez mon gars Badou on est là donc bokonsome kaka disque mais makambo ozwiyaka na azoloba na Paris tolance fc dynastie donc eza équipe ya bagaulois na bagladiator kala mingi te ntina ozonga tokosala baprogramme ya bamatch donc tobanda déjà bamatch kala mingi te tous les play oyo basupportaka orchestre merci beaucoup on est là quoi on est tranquille on est pépère on est pépère en Kinshasa c'est le bendo quoi yo na nga nani mokolo ngai na banda masolo liboso j'étais invité soir ce soir à Paris Frère Gola le padre kolo makambo na biso oza kaka na mode dynastique ozwaka album oyo eleki baalbum tout. Merci beaucoup Christian Salas Général Russe ah Christian Salas depuis le Cameroun merci mon gars merci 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 Général Russe fils Kelele ah ouais donc merci beaucoup à tous les Gaulois et Gauloises. Je sais que vous étiez trop nombreux de me regarder, de me suivre et partager. Donc, restez tranquille. Ferre Gola se porte à merveille. Consommer Dynastie. Très bientôt, je serai à Paris. On va lancer beaucoup d'opérations. Donc, il y a plein de choses qui vont arriver. Restez connectés, restez tranquille. À la prochaine. Koko Makes, Koko Ndeke, masa na nga ingénieur. Abista Mouchetu ne tombera jamais quoi. Euh, wana eza base. Wana eza base quoi. Wana eza base. Malgré tout wana ba délire, mais titre evanda, euh, ingénieur à transmission. Euh, à l'époque, c'est pas aujourd'hui. Hein. Ah ouais, c'est pas aujourd'hui. C'est pas aujourd'hui. Donc, cité ça y est, bah, on est sur les grands Ista Bayebi. Oh, tout les grands Ista Bayebi. Donc, on est là, carré, pépère. Quand on a abat le tribalisme, abat la violence envers nos propres, envers nos propres frères africains, les Rwandais. Guerre, et ça, ma population, guerre, c'est des politiques. Guerre, c'est des militaires. Bah, Kinois, ba Kigaliens, ba Rwandais, ba Ougandais, ba Burundais, ba Angolais, nous sommes tous liés parce que nous sommes des Africains. Donc agresser nos frères, j'encourage pas. Donc naosenga na bapetit oyo bazwa ata oyoka vie na bango fils kelele, je condamne ces, ces actes ignobles envers nos compatriotes africains des Rwandais. Ce sont des humains, ce sont des Africains comme nous. Donc un peu de tolérance. Ce n'est pas des peuples rwandais qui tuent les Congolais. Donc c'est des politiques et les autres ont déjà bonne position. Toyebi que victoire est certain. Donc place tout bozali vraiment concentration malgré tout ça la musique ils ont ba délire mais Congo eza mboka na biso. Soko biso défendre yango te bana biso ba bana biso ba na place. Yango biso lelo ba jeune faut to prendre conscience. 2022 ezoya faut jeunesse to rafle baposte na ville ya Kinshasa mpe na Congo na Beni, Fizi, Minembwe na Kwilu na Kimpese na Lubumbashi partout. Okomprendre? Donc biso tout tozala uni, tozala na idéologie biso kaka nde tokodévelopper Congo. Niarkos aloba yango, Papa Wemba aloba yango, tokendaka poto tozwa mayele tozonga parce que biso omoni makambo eleka na ngambo mosusu. Biso nde baleader, biso nde baplay, faut topesa coup de pouce na changement de mentalité na génération oyo, apprendre aux gens les bonnes manières, les bonnes valeurs. Tokotonga Congo, tokotonga Congo. Donc lelo fils Kelele général nde kaka tosololaka, boyebi ke 2023 balinga balinga te, tozala bana ista, tozala parce que il faut topelisa mine na la ville ya Kinshasa. Donc toza na baprojet, bato oyo nyonso, place nyonso bozali, bozala l'aise quoi. Donc dynastie kaka ndevi alobaki, tocontinue toka kaka dynastie parce que volume 2. Fiston Fouabana, merci beaucoup ingénieur, merci beaucoup à tous mes collègues ingénieurs. Donc bozala déjà na position, tous les ingénieurs ya bozala déjà na position parce que biso ozala baprésident baétudiant na mboka oyo, il faut todiriger mboka oyo. On est des Kinois, biso obotami awa, né grandi ici. Kinshasa nous appartient, le Congo nous appartient, nous avons la volonté et Simba et Simba et Simba. Même ba France, même l'Europe, ils ont ba 100 ans, ba 150 ans pour ba développer yango. Et lelo so biso ozwi makanisi ya banotonga Congo lelo, avenir ya bana biso eza merveilleux. Donc quand nde nazoloba, tozala toujours connecté. La chicken Zeli Tumba, chinoise na ngai, babi chinoise na ngai Zeli Tumba, petit na ngai, bientôt nazonga, yo yebi, yo yebi. Donc tous les plays vraiment à Paris, c'est le général fils Kelele mokolo makambo frère Egola le padre ane kitoko, fils Kelele aya kitoko, eleda ngwabana aya kitoko, Shiko mabele mame Orly Gol aza kitoko, Thierry Gol aza kitoko, Mamari aza kitoko, Mathias, Ethan, Pauline baya kitoko. On est là, Osé, Osias, c'est la famille, on est toujours soudés. Donc bolanda ba désinformation te, ba fake news oyo ezoleka na internet. Bozala na bino posé, toconsommer kaka disque na biso dynastie, comprendre, toconsommer kaka disque na biso. Et sans oublier big soutien au FARDC parce que nde nazonga tobeta match na Paris. Donc bamambo eza ebele quoi. Donc tous les militaires oyo baa na front na oyo baa na Kinshasa, big force ya bino, bino nde bosimbi, bino nde mapinga mboka. Donc place nyonso tozali bacongolais, tosoutenir ba FARDC mpona mosala oyo bazosala mpe honneur. Na baoyo nyonso batombe, bafamille oyo batombe na bachamp de bataille, famille na bango courage. Baoyo nyonso baperdre bato, bandeko bango bazali bamilitaire batombe na est na front, courage na bino. Bano batikali baorphelin, basi oyo batikali baveuve, mibali na bino batombe pour la bonne cause. Mieux vaut kufa mpona kobundela mboka kokufa na malaria. Mieux vaut kufa mpona kobundela mboka ke okufa na kwiti. Jeune Congolais, réveille toi génération consciente. 2023, biso toza na biso baparti politique te, toza mpe contre bapoliticien te, mais biso mpe toza na idéologie na biso. On est des Kinois, né ici, grandi ici, et c'est à nous maintenant, faut développer mboka, faut toya na makanisi, faut tozonga, toinvestir, parce que Kinshasa ezaka nde bato balobaka te na internet oyo Kinshasa boyeboye. Nord bakanga na bango su bato te, parce que yo oza likambo te oyo koloba a balobaka te mpo bapoliticien. Mais totia nde na boulot agriculture. Kala te na komema bino bomona 3 hectares baosala manioko, pondu, masango na mboka oyo. Tala kaka nzete lidame place ebota na balabala. Donc cela veut dire toza na mabelo eza ke soki oloni ozwa. Moi, je suis dans l'agriculture, je suis dans les transports, et naosenga mpe na bamasi oyo baza na poto, tozongisa makanisi na mboka. Papa Wemba, tobetaka bilamba ti, mais makambo Papa Wemba loba, toyoka yango te. Soki ozwi mwa moke mboka banka, kobosana te, ocomprendre. Mais après, eza idéologie ya moto na moto, on oblige pas tout le monde. Mais oyo aza na bapensée ya kozonga kodévelopper na Kinshasa, fils Kelele, je vous encourage, je vous encourage. Donc ele dango ya bana Bera de France, ezamuna ya Cécile Kakuji, Diane Ngingi, Star Angeli Borniche, Cosa Nostra, Mike Oiba, Portemona Nkolo, CG Polo, Blaise Polo. Abi, on est toujours ensemble quoi. Bagaulois, tout place bozali, donc bozala pepele. Tous les bamasa na ngai, baingénieur ya ISTA, baoyo baya avant biso na baoyo baya après biso, tozala ini, topelisa minda na ville ya Kinshasa. C'est possible, c'est possible, parce qu'un ingénieur, il faut créer. Donc on est là au calme, on gère quoi, on gère. Omona kaka na ndenge ya Kinshasa. Boss wa deuxième ballon, ouais, akotisa no deuxième yo yebi. Ouais, ah ouais, oh ah, ne place gapo te omoni moto abetanga coin oyo yeyo. Donc na coin ya Yauma, ouais. Alors salon Raïs yango oyo. Ah oui, ye moto abetaka nga coin oyo quoi. Donc nazalaka awa, awa nde bakataka nga soki na coin ya Yauma, salon Raïs, makambo.